Mbote Losako, bonjour, bienvenue mesdames et messieurs dans notre rendez-vous des Tam-Tam Célestes. Aujourd'hui, nous avons un réel plaisir que de vous retrouver encore une fois. C'est l'émission Tam-Tam, comme je l'ai dit. Nous recevons l'homme de Dieu, l'apôtre Augustin Mwipe Motokanda Nzambe, et nous allons parler sur les alliances. Ah oui. On va parler à cœur ouvert, savoir quelles sont les conséquences, la quintessence de ce sujet, les alliances. Beaucoup de vies, en tout cas nous devons le dire, sont bloquées. Aujourd'hui, beaucoup de personnes sont en train d'indexer les autres le doigt en disant il faut ceux qui n'ont pas été zaponaye, ceux qui les ont balité zaponaye, ceux qui les ont divorcé zaponaye, ceux qui les ont botité. On a comme l'impression qu'aujourd'hui, les hommes regardent ailleurs les causes de leur malheur. Pourtant, aussi, nous devons dire qu'il y a des choses que nous-mêmes nous faisons. Il y a des alliances que nous-mêmes nous avons contractées sans pour autant chercher la volonté de Dieu. Et c'est de ça que nous allons essayer de décortiquer, en tout cas en long et en large, avec l'apôtre Augustin Mwipe. Les tolobela likamwana ya alliance. Yomoko omoni mobali mo kitoko, omoni mwasi mo kitoko lobi oyo vraiment non à ma compagnie, en tout cas Simbi. Mais sans pour autant chercher quelle est la volonté de Dieu. Qu'est-ce que Dieu veut? Ah oui. Tout le monde, c'est vraiment une chose facile. Quelqu'un peut se réveiller le matin et se dire en tout cas, sans lui, je ne veux pas vivre. Sans lui, je ne serai pas heureuse ou heureux. On a comme l'impression que c'est la chose la plus facile. La chose la plus facile, c'est le choix du conjoint. L'homme qui est na tongo na poni na x na y so batu ba lobby o ya ko bima na église ba bimi o ba ko panza famille ba pandi o panza baninga ba pandi. Mais nous oublions qu'il y a des alliances que Dieu avait interdites. Ou c'est une alliance avait interdit. Voilà. On va aller comme ça. Merci papa honoré. Merci beaucoup maman Iguette, merci. Na présence na yo en tout cas les loto lobela likambo y alliance papa. Est-ce que l'alliance nyonso tout na mokili oyo il faut tout na kanzambe. Il faut tout lukana ntoyeba que na lingina bala oyo na lingina zanana oyo je dois chercher la volonté de Dieu. Merci beaucoup maman Iguette. Na zako sepela makasi. Tango zali kotuna nga mituna kolandela makambo nzambe na bomo ya zali kotangisa ngai oyo ezali konyokola bato mosala tozali na yango ya kokangola bato ya kokangama nzambe azali na lolenge nyonso ya kotalisa biso bato bakangami ndenge nini. Amen. Mboka na mboka mama Iguette bazali na balliance na bango. Ok. Na terme facile. Oh, tu vas comprendre puisque tant que tu alliance, tu vas comprendre neti et le mususu ya ne mususu. Peut-être ba coutume. Ba coutume. Ok. Ba tu ba chali loba ke biso tokobika boy. Basi ya libota na biso bakozala boy. Mibali ya libota na biso bakozala boy. Na kati na babikolo wana lokola Bible ezali kolobete makambo ekomami na Bible bakomi yango pona instruction ya biso batu ya lelo tozali kotala ete ezalaki na babikolo mususu oyo nzambe na lola mutu te prophète te nzambe na lola alobi ete mobali akoki kozwa mwasi na libota oyo te même mwasi ya libota oyo akoki kobala mobali na libota oyo te. Même bana na bino bokoki kozwa bango te bokende kopesa bango bakende kobala bango. Mama Iguette naza koyebisa yo nzambe na lola oyo abengi batu atikaka batu te avant makambo ekomela bango. Avant makambo ekomelaka batu nzamba yaka toujours pona kotalisa batu na ete na chebo moyi na liwa mutu apona. Soki lelo batu baza ko souffrir mama Iguette batu bango moko. Ce qui est ba démon bazali na famille na biso. C'est-à-dire ba bazo tonga ba immeuble ba démon bazana ba famille na bande. Eh oui. Ce qui est na zo balate puisque maman leki aloka kangai, c'est-à-dire ba bazo bala nyoso bazana ba maman leki bandoki te. Mutu ye moko akota na banzela
Oh, il est là et qui comme me passe. Et me met blocage. Et me met botutu. C'est pourquoi les lots sont en souffrance. Jamais maman get bikolo nyonso. Maman get nazol bien. Bikolo nyonso. Ezali bikolo ya kokene kosangisa na bango te zoto. Donc papa, il faut te comprendre bien. Et ça vraiment bikolo mususu donc famille mususu to le ngala ke non na bikolo te famille mususu. Pour famille ekolo wana. Donc interdiction formelle que yo shongo nyako kene ko bala kuna te. Zamba lubaki na Israël te. Soki bokei bokokutana na batu ya Moab, batu ya Amon, batu ya Iti, batu wana bana na bino ya basi bakobala bana mibali ya batu wana te. Bana mibali ya batu wana bakoyi kobala bana basi na bino te. Plus loin mama igete tangu Israël baboyi koto sanzambe babali baswan baboti na bango bana Israël a se retrouvé na passe. Ti Esdras tangu azolel Bible le biete balobi il faut ko benga na baso na bana ba. Ba benga ba. Donc il y a des hommes à ne pas épouser. Il y a des hommes qui ne sont pas épousables. Il y a aussi des femmes qui ne sont pas épousables. Donc moi, si je suis penza hôtel lobby, oyo yekolo yo, jamais il faut pas kobalaye. Kokendana no atana kobalate. Même ata ko 500 autres. Puisque les lots passent ces moments égaient. Batu nyonso bazo 500 autres pam pam bobo. Babalayi bango nani. Babel bango. Papa tika on est commis grave, on est commis grave. Mais ngana ça webso, liwa ya moi. Eh? Maman dit, likamboza d'abord ya kobala te, likamboza lete mobali ozo 500 na enzoto asabi mina basi combien. Ko 500 autres na moi ces alliances. Makila na yo ezoko takati na oy, makila ya oy ezoko takati na oy. Makila ya oy ekoti oboy. Esko ebi makambo autina. Papa siko makile koti bonde salarani. Makila siko eza na pouvoir na bomwe na moto. Ah. Azana botutu. Aotika lo botutu te. Aotika ko? Ah. Comme atika lega yo mapalata soki azana mapalata na botutu lisusu ezokanga yo lisusu. Maintenant soki moto asabi mina batu ya botutu 10 aye kokutana na yo ozwi ba botutu combien? 11. Patient moi. Liwe bo mibana basi ya Kinshasa. Bana basi ya Congo. Mibali ya Congo. Mibali ya Poto. Mibali ya partout. Maman il get mutu nyonso azali faible. Na ko 500 autres, na n'importe qui, sans contrôle, sans discipline. Vie na ye comme na problème, vie na ye comme na passe puisque mutu zo 500 na autres. Oyebi ya 500 autres na banane. Est-ce que ça na makasi ya kolega mutu wana? Puisque ça na batunzamba pesi makasi. Mususu akoya ko bete non. Comme ngai na zaboye na zali lokola Abraham. Oza lokola Abraham. Abraham agenda ko basi ba ibiba na basi mususu. Ne amibali mususu. Ozo ningo misalete aux apôtres. Est-ce que ba apôtres yo zoka wana? Mais ba apôtres bazo bala basi ebele, ba apôtres baza na secret na kati. Okuta apôtre ya 45 ans, azali ko bala mwana muke ya 15 ans, peut-être il y a 19 ans, il y a 18 ans, ayebina mibalite. C'est-à-dire mutuana abali mutu ayebi mibalite makila na yeye mokonde zakati na mutuana mais siko yo yebi combien mutu yo zana ye mutu tata yo zana ye albumnenwa oyebi tata zubas combien. Et après ozo lete maman ndeki papa kulutu non okendaki ko bimana nganga na yo autina makamna ye kusolola na bakufi après azongi akutani na yo na tikeli yo milimute. Surtout bino bana basibo banga tina banganga te mutoyo nganga bazo ele mukli mo yozo ni mazala mobala oyebi azana milimu combien. Papa likamongo ça somme hein. Donc c'est-à-dire ozalaki na 20 ans ozalaki na mwa mobali moko comme na 22 ans ozwi mobali mususu comme na 23 ans ozwi mobali mususu donc balia sezo ko continuer kaka na o wana kuna ndongo zozwa soki pe yo changer ba par mois donc na mois moko soki na mobali mususu du 6e mois ozwi mususu donc balia sezo zalaka bongo mama get na za ko yebisa yo olim sanga inano mobali oyo azwi basi mingi mobali ya moins cher. Moi, si je suis mingi, moi, c'est moins cher.
yo mona eloko ya cher ezala na bato mingi omona bato nyonso baza na baavion mpo na nini sikoyo ketch mutuka ketch c'est-à-dire mutu oyo nyonso azwi bato ebele mutu moins cher tu as pris moke abebisi d'abord vie na ye akiti na vie na ye souffrance yango wana nalelela bamoseka makila na yo ozopesa ngo nani opesa ngo nani eloko ya obatelela mobali na yo esengo monene yango wana lelo bato baza na souffrance na nzela wana Israël se trouver na passe puisque bake kozwa basi nzambe alobaki ete bango bakozwa te bake kozwa mibali oyo bango bakokaki kozwa te bakoti na passe bakoti na souffrance bato oyo bakokaki kosakana na bango te basakani na bango lelo bazosakana na yo puisque oke kosala alliance na bato baza dignité okenda ata kosangisa na bango nzoto. Mais papa soko le bibo likambona seki ezokipe te excusez nga na yebi ki olingaka te mais ezokipe te ezala ba pasteur ezala ba yembi ezala ba protocole ezala ba intercesseur ezala ba tei ezala ba païen tout le monde est mélangé c'est-à-dire mokili mobimba mubato ba kotombola misapi baza à compter du doigt. Mama Iguette. Oui papa. Na kolobela yo kaka ndenge nzamba ke kotangisa ngai eza ba pasteur na ba pasteur eza ba konzi na mboka na ba konzi mboka nazoke nanu na cadre ya ba pasteur oyebi ete mokonzi ya mboka nzamba apesi pouvoir likolo ya mabele akozala na basi mingi mais basi wana balien na yo ekoki kodomine likolo na ete balien na basi wana ekoki kodomine likolo na ete puisque azali na pouvoir nzamba apesi ya mabele. Oh, ils ont battu mon sous naza ko so bazabo bam so bazabo siko papa catégorie nini siko yo yebi bango te problème siko yo ko kende vwanga la te siko yebi bango te question na monsieur question na yebi siko zo lingo kende vwanga je te dis la vérité na yebi so mama Iguette nazo yebi sa yo eza na ba passer mususu nzamba pesi bango makasi na nzambe jamais okoyi ko envoûter na milimu na yo mabe na lubaka ndenge nzamba yebisinga bazali papa ndenge ozo babongo bazali seke bango ata soki bakwei koto yo ba alliance wana ezokipe bango te mais okanga bango neni soki nzamba apesi bango pouvoir wana te apesi soki nzamba apesi bango pouvoir okanga bango nani ekanga bango nani donc sikoyo eza ke me bato wana mpe bayebani te eza te ke oyo nde kouti oloba mutu nyonso te ke aza na pouvoir oyo nga nasambelanga na nga c'est-à-dire nga nde naza na pouvoir wana te nzambe ye moko ayebi atel il a interdit ceci à l'autre il a permis ceci à l'autre il a dit ceci donc ezokipe te ezokipe kaka nzambe ye moko mais pas parce que conséquence eza nini ya kocontracter alliance sans kotuna nzambe na mutu oyo il ne fallaki pas eza souffrance yango wana eza lokola portière ya Land Cruiser balongoli mutuka Land Cruiser bazui portière ya man baye kokanga ku ezala toujours poe kanga bakotia bakale poe kanga ekosala makelele puisque ezali loko nango te Israël bakomaki eloko ya kochola liboso na bambikolo bikolo ezalaki kobanga Israël na sango bacholaki bango puisque bakendaki kotosa mibeko nzamba achelaki bango te. Mama Iguette liwe ezali wapi kosala eloko nzamba apekisi osala te. Mama Iguette nzamba apekisi yo tosa so nzamba yo okoki kosimba oyo te okosimba oyo te osimba te. Papa olobi boye conséquence eza que vie ekoti na pasi mais est-ce que possibilité ya kobima mpe na yango eza te possibilité bayebisaki d'abord bango ete babengana bango oh nazoyebisa yo sikoto papa tika na bo wana okomi lokola libala ekufa divorce isusu. Mama Iguette oui papa tala nalinga kosala badébat
likolo makambo ezotala ba divorce te. Ok, puisque bato bele ba olinga omona neti bato ba olinga ko défendre ba makambo mabebo. Soki otangi mokana na Nzambe na Deutéronome chapitre 24 Nzambe azoloba na Israël boy. Soki muto abali mwasi aye na ye pai na ye aye ko trouver loko ya mabe kata mwaswana akomele mukanda benga na ye. C'est-à-dire, quand quelqu'un parle de divorce, divorce d'abord, il y a des bibliques. Ah oui, chez les païens. Pas chez les païens, dans l'Obiawa. D'abord, c'est biblique. Zambi. Azo divorce. Mais divorce, et ça divorce, il y a au fond du boy. Au fond de mon tour, boy, au monument sénayo, a commis ma baie, au bandit qu'on commence à moussou, au divorcé, au côté de la souffrance. Ce qui est le balance. Mais ceux qui sont na quoi na bablo ko nzamba lobi mwasi asala te. Mais il faut c'est la biblique. Bible lobi te so mwasi ta mon le kobo. Et c'est fini mariage zata. Oko ta passer muso lobi te oko limbisa te. Yo so ki bo so yo lingo ba limbisa yo. Yakana na ya yo ba meka ye na mutu muso après o limbisa. Eza na mutu ko lo bablo muso alo ba pona alo. Vous comprenez? C'est-à-dire quand quelqu'un vient comme ça, Zambe alobina mukana nesras alobibu. Comme bateau bake kobala basi on zamba kenego ebisa bangote. Babali mibali on zamba kenego ebisa bangote. Na bana na baona basi ba benga na ba. Zambe matata. Et dis-moi. Maman yet. Ibisanga nazo ibate. Mabalo ozo ibisanga. Eza mabali ya mutu azana libala baleleye lopele ata ya tumsonde. Wana zalbala. Na ibite zalbala modèle ni. Après, au fond, on a un taraban. On a un loté. On a un loté. On a un loté. Attends, même papa, on a un bateau. On a un boy. On a un ban. On a un ban. On peut s'aller à tel loté. Ah. Mais c'est que, est-ce que ceux qui ont papa, la question est qu'il y a un balimba. Likamboza. Après ça, mbongo bonso ko pas pesi mbongo et qu'ils appellent ka mutongo ya ko bala te wana. C'est ça un problème carate. Comment faire alors pour arranger situation? On a comme l'impression que apôtre Augustin mon église né grâce divine basa très très sévère aux sévère makambo ko contracter mariage, makambo ba relation, makambo ba finir la kabiso bingi yango. De benwa ba fingela kabiso ya makasi oya boto ebisete bozana tre ya kubalante ba mususu ba bimi église ba bandi ko finga ba bandi ba mususu ba finga yo tidi ba finga mais combien maman igete combien ba oyo ba finga biso ba bala mais lelo basuya babota na obota babali baboti na obota melelo basuka do malamu suka e bandelité parce que bandelé mona na ka suka ndeza na problème papa émission tozo kende mais tozo mona batu pe pour avant aussi ça ayokio parce que tu faut le bac na bosembo même likambo ya kolela oyo eza pas ba païen pe mingi surtout pas ba chrétien ils na basi mususu ba kufi na kati ya libala ils na basi mususu bazoni okwama na kati na libala ils na batu mususu ba komi vraiment posa mi bomata bazo pekisa eko bimate kanga mutema ils kaka nzambe kanga nzamba linga ka divorce bon ils na ba situation difficile batu bazo traverser na kati ya libala mais azo yebate ce qu'on a salani comment dois-je connaître que oyo nzamba le bina fanda parce que j'avais fait les choses, je n'avais pas contacté Dieu. Mais si que Nabima, Nakota, Nakima, Nasukawapi, Basala Nengeni, Batu Bazagara, Iole la boye, Azoe Batina Kende Wapi. Réponse Nangai. Léozoluka. Oui, papa. Les Kamuzamba Zal Fate, Aozalom Megate. Ah bon? Tango Banagi Azalagite. Comment Tango Zolingue Souka, Zambazal? Ah, bon,
Papa, tu stockes. Tant que bandaki, Zamba Salaki. Tant que vous service, on se souvient de la vie. Zamba Salaki. Eh papa, maman, tant que bandaki, au moins de souffrance dans la one. Quand on d'abord qu'on condamne que tout mobile na yoté. Avant qu'on ait un mariage, on savait qu'il y a alliance na mibali combien. Papa, avant, au bas de mon sozanaï, on sait d'abord alliance combien na base. Le cas d'abord délivrance. Maman, oui, quand on doit un mariage, il faut pas tout passer le mariage, parce que dans le enseignement d'abord il y a repentance. Au moins, on doit gagner un baptême, on doit salir ce qui et ça, délivrance. So, on doit dénoncer. Biloko ya salaki ya mabe. Ba sambeleli ba délivrer, on doit faire dans le bal na kimia. Souffrance ou ezolanda batulelo, on doit zo mi koshi na ye. Tango akendaki na mobem na ye akabondo janda akendaki ye moko ate ko zo mi koshi na ye kuna aye tango aye akoti na mariage azoye bateke souffrance naza nango eza ya mobali naza na yete eza ya mwasi naza na yete souffrance ezali ya mwasi moko boye na bimaka na ye azali na botutu mobali moko boye na bimaka na ye azalaki na mikoshi mama get mibali nyonso bazali mibali akozwa te Amen. oyebi lelo bana baselele bazo somba bango na moyen ya sexe soki omoni pasteur alingi sexe mingi abimina wo mwasi akwati na zela magie soki omoni mutu autorité azali basi akwati na monde amoli pona nini na kokutana na bato wana ngai na fan wana ezali kambo salami na famille na biso leki na biso ya mwasi mwana ya noko na ngai abimina mobali mobali oyo abimi na ye mobali wana azalaki na mbongo soki mobali mosusu aye koyeba leki na ngai ya mwasi wana azozwa 15% ya chance na ye mwana mobali oyo ayebi leki na ngai wana soki ake mpe kozwa mwana mwasi mosusu azwi mpe 15% ya mwana mwasi wana nyonso wana ezozonga na moto wana ye azali toujours na mbongo yo komona moto aye apesi yo RAV4 RAV4 ezali soki apesi yo RAV4 ayebi ete yo oza na eloko azozwa kati na yo oyo eleki ya RAV4 mais oui comment mwasi ya moto azotambola makolo na ndako na ye aza na mutuka te asombeli yo mutuka mpona puisque sa femme légitime à la maison aza na mutuka te il profite quelque chose nanzela na ye okotala azoyiba yo étoile na yo lobi mama eke tala bana basi ebele ba oyo yoki ete tu ya boy tobima na bato boy pasaka na eloko ya malonga te nanzela ya koluka honneur lelo oteki bonheur obimaka omonaki azalaki ongenga me mutu batindi na satana po ayiba yo étoile ozalaki na kolamuka na yo na bomwana bazalaki olingo mingi partout ozalaki oleka même kofutela ndako même kolia ozalaki osala baeffort te mais depuis oyebana na mwasi wana ekomi boye po olia depuis oyebana na mobali wana ekomi boye po ozwa eloko akolata na nzoto alliance oke kotraite na bato mabe il faut d'abord okende koluka délivrance d'abord délivrance Kende nanu koluka délivrance ya kepa na biso d'une manière ou d'une autre nzambe ya kopesa ba directive et pa na biso nzamba renouvellement de toutes choses ate komaki na kao yaka nanu yaka epa na biso yaka komiboma te kolela te tozwami na avenue la police numéro 3 quartier Badara la commune ya Sele Tolanda ndenge bato bayaki pe bamonaki. Amen, tout va bien. Zambo ya bimishinga na pubele shika na zalaki akochinga na dusha solinga mai ilo na komi oyo na zalelo ezapo na muteza po na nzambe. Amen. Bande kona yaki awa na maladi wana etungishinga mingi. Maladi wana kangai na âge ya 13 ans. Lelo na 33 ans. Bande ko maladi wana toba kena suki mayele moya na sala ezalaki te na binzambe lelo mukola mercredi na zomi boma na kufa na sombi poison na lina sala poison na kopo na mela na kufa ezalaki soba na lali boye na loti na zosuba na ndako zokande na zosuba na ndoto zokande na zosuba na ndako
Très bien. La famille nanga. Poete ngai na balate nazala mwasi ndumba na sala bango sala. To bota me pa na biso 12 to chika li 4. Bande mo bana nga supporter kapisi nanga nyonso nazana bana 5. Na biso bana nga papa lelo fa na kufa nanga po malade ezo chika nzoto nanga ete. Muto ko biso na malade nazana ete. Mo bana nga bisinga mama. Soko kufa bano jina bango nana ko batela bano. Ko kufa te. Na moni église mususu balakisika na bada église ya papa Ogi Mwimpe. Kene église wana okubika. Bande ko na kena bureau na to beteli nzambe na Mwimpe maboko. Dans le secret de ton âme, invoque les dieux de Mwimpe. Dans le secret de ton parcours, au-dedans de ton amour propre, oh, ici que Zoka, ici que Bata Misanwa, viens chercher l'apôtre Augustin Mwimpe Motokanda Nzambe. C'est au travers de lui que Dieu aujourd'hui t'a parlé. Moi, c'est tout le monde, 20 ans. Yamasuba Nandaku Yasoni Nanya Yebaki. Mais aujourd'hui, c'est devenu un témoignage. C'est parce que le Dieu de Mwimpe a agi. Faites également pareil, chers messieurs. Faites également pareil, Mama Yake Panabiso. Likambo Yoko Kulubarana te. Likambo Mona te na expliquer en ndengeni. Liknarobi kelango ndengeni. Ezipa elamba. Elamba kandeza libanda. Menzo kande naman ma bezana se les présents c'est au-delà de cette autorité, au-delà de ces grades, au-delà de babenga ngo banini. Nyon soka kezali, au-delà de l'aspect extérieur, au-delà de la beauté, mais ce qui ronge les cœurs là, apôtre Augustin Mwimpe, Dieu l'a mandaté pour délivrer les captifs. Bakangamina sena mai bipai na bipai, viens chez nous. Tu vivras ce que nous vivons, tu verras la gloire de Dieu, tu palperas les bonheurs. Ne cours pas derrière l'honneur parce que l'honneur est périssable. Ezapé, nangonga moko mukie makasi. Papa, nous voici arrivés à la fin. En tout cas, pour la bateau balandi pe bazolila libonde. Père éternel, Zamben Abraham, Zamben Isaac. Songa bato na yo babi makati na balliance ya mabe basala depuis bo mwana na bango. Songa mboka Congo ebima na balliance ya mabe o ezali kokunda mboko nzambe. Mokonzi batela mokonzi ya mboka. Yesu confondre ba ennemi ya mboka Congo telema nzambe o défendre mboka oyo. Pambole équipe mobimba nazali kosala nango musala oyo po etozali nzambe na komona sukiso. Amen. Mariage Aziza Hortense Bakamana couple, on va terminer par là papa. Bango eza volonté nzambe. Nzambe kutu yemonda lubi. Ouais. Ba balingi libala boye pana biso. Paulin Chongonia, Alain Kateba, Zoumou Teba, Simon Poyon. On se retrouve très prochainement. Ce sont les amis avec lesquels nous travaillons. Ils sont dans le nombre. On ne dira pas qu'ils sont dans le noir, mais ils sont tout simplement dans l'ombre. Derrière les caméras, il y a des gens qui font que ces travail aillent de l'avant. Merci. Namasté.